Comment que président ya cour constitutionnelle a prêté serment de fidélité devant chef de l'État, devant nation congolaise nommé par ordonnance présidentielle na mois de avril 2021, mais Dieudonné Kaluba asali trahison ya haut niveau oyo esalama te? En tout cas, ça fait mal vraiment. Na couloir, Kabila na bato mosusu batiaki larage, bange badépose na kodépose candidature na bango. Tshisekedi, ngai aza toujours confiant na expertise ya Dieudonné. Enge ezala mpena kukao anga andima candidature ya Kabila. Joseph Kabila awuti koprésider réunion moko secrète na bato na ye, parce que selon ye, aza koimagine akende kodépose candidature na 2023 na élection présidentielle. Donc nde baza wa na kati ya cour constitutionnelle, même na cour de cassation, cour d'appel, il faut kochanger bajuge, il faut kosala réforme ya bamagistrat congolais oyo bamesanaki koyiba, kopiller, kobimisa badossier ya mabe, kobomba moto oyo asali mabe, batiki ye, oyo asali bien akoti prison. Donc Dieudonné Kaluba asali trahison moko etikala kozala te na kati ya mboka wana. Sikoyo, soki lelo tokendaki na baélection, napesi exemple, lelo élection, ye aza place wana, akoki mpe kodéstabiliser maponani ya 2023, jour oyo bakosala proclamation ya mokonzi ya mboka. 3 millions ya pamba, corruption, boso bapesi kaka 10 milliards. Comment que la cour constitutionnelle aki déclaré que incompétent mpona kojuger un individu na nkombo ya Augustin Matata Ponyo? Matata Ponyo a beaucoup de sérieux, il y a des détournements: 190 millions, 190 millions, 150 millions, 400, 400 millions pour acheter ba locomotive ya NCC à l'époque Kabila président. Dieudonné Kaluba, dossier ezali makasi. Yeba yango, ndeko ya Tibal, likambo moko te ekoleka chef de l'État, ekoleka garant de la nation, premier juge ya Congo, c'est Fatshi, magistrature suprême. Likambo du azali nango au courant na kati ya mboka, donc azwaka information nyonso tu na kati ya mboka wana, parce que na kati ya cour constitutionnelle, il y a des juges pro kabiliste, il y a des juges pro katumbiste. Na kati ya cabinet, na cabinet ya président cour constitutionnelle bauti kolongwa awa, Dieudonné Kaluba, balobi corruption ezokota makasi sur dossier ya Bukanga Lonzo. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na bandi nyonso ya la Voix Céleste. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele, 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 partout, partout dans le monde boza kolanda biso par la voie internaute. Na niveau États-Unis, napesi nyonso mbote, na Amérique, na Europe, na Europe, na Suisse, Suisse précisément na Zurich, na ville ya Zurich, mama prophétesse Lukau, na Belgique, mama Magi, na Suède, mama Fatou Siwa Siwa Mbanja. Boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antiba de Miso. Bolingaka toloba to toloba te, oyo tobezo kopesa ba actualité en temps réel. Boyeba tozali wapi, tozokende wapi, tokosuka wapi. Merci ndeko asima caméra John John Maboke Bende, ndeko Alvin Balisi naturel, Sisili Mbokola, petit maman de Bansiara. Nde toloba toujours, lola lola eza kofuta. Nsima tokoloba Nzambe ya boye tokozwa ye wapi? Bocontinue koprier makasi mpona monde, boprier mpona RDC, boprier mpona biso, mpona bozwaka actualité en temps réel. Lelo tolobela nini? Dossier ya Dieudonné. Na répéta awa, dans quelques heures, après 24 heures, ntiba oza face aux caméra na ofungwama oyeba dossier ya Dieudonné François Beya, celui le ye moto adéclenché détonateur. Ebandeli wapi? Bali yango euteli wapi? Nini oyo ekomeli boye? Nini bandeki kopréparer? Bamosusu bayaki non, déjà bacontact ekotaki na Joseph Kabila au cas où Kabila odépose candidature. Nayebi Antiba oza face aux caméra, bozala motema, bomela mai ya pio. Antiba azoya avec des na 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 accord, hein, accord entre le Rwanda et le Congo Brazzaville. Kozwa masolo awa, maponama 2023 ekosalema na tension nini kuna? Mpe table ronde esalemi mpona état de siège. Bamosusu beke Fatshi azonga état de siège mpasi esimbi te. Ah, toza na moto souvent meka bapesa bino babilan ya dossier ya est, ya guerre est. Nde tosala décryptage awa, biso na bino, soki tozali même langage na maboke ebende. Tozala na lisusu, esali mikolo ebele, toza na mwana mama oyo azali moko ya bacommunicateur na UDPS. Na nini tosala décryptage na ye. Mwana mama, bonjour. Bonjour ndeko Antibel ya Moïse. Boni santé? Par la grâce, hein, par la grâce ya Nzambe, naza très bien, toujours na service oyo mpona kolobela chef de l'État na nation congolaise. Ok, tobandi ma tobandi d'abord ma dossier ya Est, table ronde. Fatshi asalisi babe, alinga longola état de siège, mais sikoyo soni ezosala ye tellement eza na échec, aoluka yango bastratégie. Pesa bandeko baolanda wa état de siège, bilan ekomi na niveau nini? Merci vraiment na motuna, ndeko Maoka Antibal. Avancement vraiment eza bien sur état de siège, province ya Nord Kivu na Ituri. État de siège décrété par lui-même chef de l'État le 5 mai 2021, ça fait déjà une année. Il y a des groupes armés oyo babandaki kosemer baterreur na Ituri, Walungu, Djugu et autres provinces. La neutralisation, capturation, toutes les forces négatives. Na ntongo lelo awa, armée congolaise na Est, Nord Kivu, bauti bauti kokanga plus de 31 M23 débandade, bakimi na bapays voisins. Armée congolaise na UPDF, armée ougandaise, bazwi 15e bastion na territoire ya Beni. Sikoyo baodirige vers Walikali. Donc tout eza vraiment très bien. Bon, mokonzi ya mboka alobaki azodécide asalisa table ronde mpona avenir ya état de siège. Mais ekamwisi ngai, société civile ya Est RDC, précisément na Beni, na Francine Monyumba oyo azali sénatrice na Sénat dirigé par excellence Bahati Lukwebo na Olenga Nkoi, mpona bango faut balongola état de siège. Moto oyo akolongola état de siège, c'est chef de l'État, garant, commandant suprême. Avancement eza kitoko makasi na partie ya Est ya RDC. Nde epesi agitation na bakabiliste, agitation na Rwanda, Paul Kagame. Ok, epesi agitation. Alors, accord ezoloba, accord esinami entre Rwanda na Congo Brazzaville, accord yango eza? Mais ndeko Maoka Ntibali, tozwi mikolo ebele vraiment, parce que nazalaki na badémarche moko ya ngai moko privé. Donc mona nozwa temps te akóma na émission. Toloba, toloba te, tokoloba, parce que nga azali rechercheur moko na kati ya parti au pouvoir, UDPS. Parce que Kagame a compris, parce que Fatshi a neutralisé Kagame physiquement, politiquement, moralement. Kagame azalaki na Congo Brazzaville na président Sassou, basignaki baaccord. Selon Kagame, bapesa ye 12 hectares na ngambu ya Congo Brazzaville, kotu ya Maluku oyo ya biso. Ya des Rwandais baya kosala bilanga wana, ce sont les militaires mpo baluka bacréer coup koto ya Ngakati na koto ya Congo Brazzaville, koto ya Maluku oyo ya biso, ekali bongo na mai Brazzaville na Congo RDC. Donc tous les plans ya Kagame eza déjà dévoilé. Donc Kagame, politique oyo président Félix Fatshi amemeli ye, esilisi ye, ekomi kotremblese ye mpo akala mingi awa te. Ekozala vraiment somo sur processus de Nairobi, volet militaire et volet sécuritaire, leadership ya président Uhuru Kenyatta. Kagame eza suna espace moko te na kati ya pays de nos ancêtres. Ok, Kagame aza na esika moko te. Alors, na table ronde wana, mpona bandeko bayeba, table ronde yango bongo bakisa état de siège econtinue? Bon, ngai merci vraiment Maoka Ntibali, vraiment na motuna oyo otundi ngai. Ngai mpela limbola bayimboka ya la Voix céleste. Bon, nazoloba awa, suis fier de moi etake tshisekediste. Naza moto ya motu te, je suis tshisekediste parce que ma mission pour rassembler, naza na vision molai mpona peuple bantu, peuple dédié. Parce que ti lelo nanu président aprononcé te ekolongola état de siège. Ezali banguna oyo baza kotremble, bayebi ke bon, eza information eza kocircule, parce que na Congo toza na baopposant te, toza na bamanipulateur, na baoccidentaux, na baimpérialiste. Mokonzi ya mboka anégocie te na ba M23. Ezalaki consultation, les 18 groupes armés oyo bazalaki opéré, parce que Sultani Makenga azalaki chassé na table ya négociation. Mais kamwisi ngai, prince Epengi ya baepengi na sutuka baluka nguluma kweya na nkombo ya Aboubacar Keita Diang, alliance Martin Fayulu, ke président négocie te, parce que babenganaki Sultani Makenga na table ya négociation. Ayaki na orgueil na batapage, nde babenganaki ye. Pour votre information, président Uhuru Kenyatta alobaki na tous les groupes armés badéposer bazarmes sans condition, tourner leur pays d'origine sans condition. Pas la tempête, c'est ouragan ezwaka mingi te. Mokonzi moko alobaki kala mingi te akosalisa table ronde, nde tozela ye. Apesa date ya table ronde. Ok, merci. Tokoti na dossier ya Dieudonné Kaluba. Nde na prometaki na Tshibor aza face aux caméras ye moko. Mais comme na nayambi mwana mama, donc ya pe question na pose yo. Na flash, hein, Jeune Afrique, totanga bandeko. To na otanga paragraphe ya moke, j'espère ngai moko face aux caméras na kopesa ba intégralité. Jeune Afrique ya lelo. Felix Tshisekedi écarte. Ah non, français na lingala eza différent. Lopoto eza na lingala ya différent. Felix Tshisekedi écarte Dieudonné Kaluba de la Cour constitutionnelle. Selon les informations de Jeune Afrique, le président congolais a demandé la nomination d'un nouveau président de la Cour constitutionnelle, rouage essentiel du prochain processus électoral. Un remaniement inattendu. Eza émission eza lingala. Selon Jeune Afrique, Tshisekedi mutu alongoli a écarté Dieudonné. Na politique na répétaka mingi, na politique eza ndemo na ministre, ndemo na bale te. Puis na kati ya politique ya démocratie, na lopoto balobaka au choc des idées jaillit la lumière. Bolingaka bato ba raisonner. Soki ba raisonner eza ebele nde boretrouve moko. Très bien. Biso na 6e, hein? Non, na G1 matrice ya ba 5e ba bato ba nyonso basala math physique, basala biochimie, ba matrice wana eza mpenza pa po bimisa nini ndenge esengelaka démocratie ezala. Mwana mama Dieudonné Kaluba azalaki na procès ya Kamerhe, bamosusu nde baotraite azalaki moluba. Tshisekedi comme moto ape akataka makambo na baélection présidentielle ezalaka cour constitutionnelle, babi Tshisekedi asali de toutes les façons comme apesi bango mission bakanga Kamerhe, mission eza accompli, azwi atie wana niveau ya cour constitutionnelle mpona aproclame ye na 2023. Dossier ya Matata mpona ye ekomi na cour constitutionnelle. Dieudonné moto aprésidaki, président abike non, ye bango cour selon test, selon jurisprudence, ndenge bango bajuriste bazalaka. Matata mpona teke ancien premier ministre basambisa ezali te à partir eloko wana. À part ça, ano baface aux caméra na bandeko bozala penché na couloir, Kabila na bato mosusu batiaki larage, bake badépose na kodépose candidature na bango. Tshisekedi ngai aza toujours confiant na expertise ya Dieudonné, enge ezala mpena kukao anga andima candidature ya Kabila. Lelo la grande surprise, ana opesaka bacrèche na face aux caméra ntibali na naza koinsiste, Dieudonné aza écarté. Wana eza première voix, voix euti côté opposition. Na voix euti na côté ya majorité, balobi ke non, eza bastratégie. Donc oyo eza voix ya majorité oyo nalobi awa. Voix opposition balobi ke non, eza bastratégie oyo bino parti au pouvoir bolinga botia bato bobubaboye. C'est comme si ok, oyo aye wana aza toujours muna bino, eza baje moko wana eza na kati. Yo en tant que analyste a raison, en tant que Congolais, longwa d'abord sentiment ya kicombattant, ya kileader, ya kimwana moma, raison en tant que Congolais, makanisi na yo ezali nini, yo na bandeko? Merci vraiment Maoka Tibali. Naloba makambo oyo kala ya cour constitutionnelle, bajuge ya cour constitutionnelle bazali corrompu makasi. Somme oyo ekotaka badossier ebele, badossier ya mboka batikala te kobimisa yango. C'est la première fois na histoire na bien ya monde natoka te ke cour, parce que yango ezali plafond ya suka. Cour constitutionnelle apesaka makasi na mboka nyonso tu songolo pakala. Comment que la cour constitutionnelle aki déclaré que incompétent mpona kojuger un individu na nkombo ya Augustin Matata Ponyo? Matata Ponyo a beaucoup de sérieux, il y a des détournements, 190 millions, 190 millions, 150 millions, 400, 400 millions pour acheter ba locomotive ya NCC à l'époque Kabila président. Dieudonné Kaluba dossier ezali makasi. Yeba yango, ndeko ya Tibal, likambo moko te ekoleka chef de l'État, ekoleka garant de la nation. Premier juge ya Congo, c'est Fatshi, magistrature suprême. Likambo du azali nango au courant na kati ya mboka, donc azwaka information nyonso tu na kati ya mboka wana, parce que na kati ya cour constitutionnelle, il y a des juges pro kabiliste, il y a des juges pro katumbiste oyo bazozwa ba 1 franc ezowuta gauche droite mpona kosalir image ya chef de l'État, mpona kosalir image ya nation congolaise, mpona kosalir, kodéstabiliser état de droit oyo tobundelaki 37 ans na opposition au pouvoir. 3 ans, ça fait 40 ans. Na kati ya cabinet, na cabinet ya président Cour constitutionnelle bauti kolongwa awa, Dieudonné Kaluba, balobi corruption ezokota makasi sur dossier ya Bukanga Lonzo. Nde lobi ezalaki tirage au sort, bajuge bavandi, bayokani, balongoli président Cour constitutionnelle Dieudonné Kaluba na juge président, les deux voleurs. Nde balongoli bango. Oyo azosime intérim ya Dieudonné Kalumba na nkombo ya Badibanga Kamwita, oyo azojoue intérim ya yani ya président Cour constitutionnelle. Biso tobundelaki te bamiyibi, tobundelaki bavaleur. Mais toyomona eloko mosalama awa. Kotanga ezali bien na vie ya bato, mais soki ozangi sagesse, ozali motu te. Comment que président ya Cour constitutionnelle a prêté serment de fidélité devant chef de l'État, devant nation congolaise, nommé par ordonnance présidentielle na mois de avril 2021? Mais Dieudonné Kaluba asali trahison ya haut niveau oyo esalama te. En tout cas, ça fait mal vraiment. Tomoni ke totia bato oyo baza na ba D6, ba D4. Même ngambi yaki ezala ata président Cour constitutionnelle. Yo otanga bango. Non, écoute. Yo otanga Fatshi. Non, le problème, c'est le problème, c'est quoi? Omoni nde eza boye. Ngai nazwaki information, Joseph Kabila awuti koprésider réunion moko secrète na bato na ye, parce que selon ye, aza koimagine akende kodépose candidature na 2023 na élection présidentielle. Donc nde baza wa na kati ya Cour constitutionnelle, même na Cour de cassation, Cour d'appel, il faut kochanger bajuge, il faut kosala réforme ya bamagistrat congolais oyo bamesanaki koyiba, kopiller, kobimisa badossier ya mabe, kobomba. Moto oyo asali mabe, batiki ye, oyo asali bien akoti prison. Donc Dieudonné Kaluba asali trahison moko etikala kozala te na kati ya mboka wana. Sikoyo, soki lelo tokendaki na baélection, napesi exemple, lelo élection, ye aza place wana, akoki mpe kodéstabiliser maponani ya 2023, jour oyo bakosala proclamation ya mokonzi ya mboka. 3 millions ya pamba corruption, boso bapesi kaka 10 milliards. Shadary abi ayeba capacité de Non, aza na problème sérieux. Pour votre information, Hippolyte Kanambe Kazembere Mentwale quand même asala la nomination ya koécarter Shadary, parce que Kabila a compris qu'il na kati parti na ye aza na faillite. Même ye moko aza na baproblème sérieux. Vente ya uranium osali lelo guerre froide, Russie, Ukraine et autres pays songolo pakala. Shadary, même ngai, niveau na ngai ya korassembler bato, akotelema te, parce que bango bazali bato ya makila oyo badétruit, oyo basali baterreur na kati ya mboka na biso. Avancement ya changement moke moke, mboka ekomi koavancer. Biso tozali awa mpona Fatshi, Fatshi ou rien. Tozali mutu te ya mutu, tozolobela chef de l'État na nation congolaise. Bolobela chef de l'État na nation congolaise. Dernièrement, tolanda manifestation ya loi électorale awa na niveau Assemblée nationale, mais répression wana, UDPS bando prôner démocratie, oyo tomonaki wana, est-ce changement na régime ya Kabila oyo Tshisekedi, change changement nini? Non, opinani ndeko Maoka, un grand journaliste, maokalisation oyo alingaka mingi na mboka na biso. Toza na opposition te, opposition ezali faible, ezokoka te komobiliser même 200 personnes, bazokoka yango te. Oyo tomonaki na bato balekaki. Non, non, 85 personnes, 85 personnes. Comment ke bato bazomarche na bamachete, akata nani, aboma nani? Pour votre information, avant tosisana likambo oyo, pangi puisque pangi, surtout ka baluka ngaluma, divorce ekoti bango, bakabwani. Pourquoi? Parce que oyo azoloba na ndenge na ye, oyo azoloba na ndenge na ye. Opposition eza te na mboka. Opposition, intérêt personnel, alia, atonda, atonga ndako ya 3 niveau, 5 niveau na kati ya Congo. Opposition eza na yango te. Bango bazoluka nde dialogue, partage ya pouvoir, bakabola baposte nde bamisala, mais dialogue eza te. Tokende na élection, moto akufi te, zéro mort, zéro blessé. Bango nde baza makasi te ya komobiliser bato, tokende ti na suka, baza na yango te. Parce que les seules opposition oyo esali makambo minene na opposition, c'est UDPS. So UDPS abimi na nzela, ozomona ma panique, policier azwi chimie, tous les services époque ya Kabila babimi na nzela, téléphone, sapo, tout kobotola. Opposition na Congo awa eza te. En tout cas, opposition na Congo vraiment eza nango te. Nungunungu oyo s'est passé entre Muzito na Fatshi, nayebisa bandeko dessus de carte oyo banda kala, moto ajouer point ya négociation entre Muzito et Tshisekedi ezali oyo aza ministre ya oh, Nani Patrick Muyaya, bino bandeko, bino bajeune, bolanda bapoliticien, boyeba so bapekisa muna asala eloko mpona intérêt ya ndenge. Bandeko ya UDPS moko na ndia ye kutu aya mwa cadre na politique. So osala, fo oyebaka eloko so ozwi pouvoir, intérêt na ngai ekozala nini. So osala momo oyo ozoyeba te, e okóma na suka nango. Yo Muzito atindaki yo finga Tshisekedi, finga yo, omona pan osuki. Tobani na Twitter, Muzito, Twitter Muzito, bocomprendre ke mamu nayebisaka bino bana 3 mois, nayebisaka ke non, Muzitu ombo elilingi na ye ezalaka na oyo ya bandeko bakomprendaka te. Bosusuka ndenge 3 no ezotangama ate Bemba, Kameke, bosutuki boye Jonker ta Muzitu wana pa premier ministre aorganize maponami mwa moko. Moto ya Lamuka tuninga peti bino ye politique te. Landa dao tobana na Twitter Muzitu: face aux performances historiques actuelles du pays, du point de vue de ses recettes propres, nécessite d'un budget rectificatif 2022, collectif budgétaire pour une affectation rationnelle et légale des ressources additionnelles d'avril et à venir non prévues au budget 2022. Muzitu banda nayebi alobi boye, oyo acomprendre, acomprendre ndeko. Bon, omoni nini eza kosepasa te fayo nde bosi. Muzitu aza moto mayele makasi ya, donc aleki Martin mosika na mayele. Donc Martin azali manipulé, ata bebe akomanipule, parce que aza na problème ya motu, aza vraiment so moto azwi mwa tendance. Azoloba etaki leader, etaki acteur politique, parce que omoni Martin Fayulu, il faut vraiment à revoir tête na ye makasi. Parce que pourquoi baoleli quatrième grossesse oyo tobengi na lingala zemi, oyo ekoti na Kingasani ya suka, akendaki akutana na motu oyo azocréer baterreur na est ya RDC. Donc basala coalition entre Kabila na Lamuka pro Fayulu. Nde Mozitu asepeli te na eloko wana. Nde moni oyo ekotangi wana eza vrai. Nalandaki ye, asalaki déclaration sur recette ya mois d'avril ya DGI, ekotisi plus de 1,5 milliard dollar américain, ezali historique na kati ya Congo. Donc biso tozali contre te bato, tolingi toboma nde système ya mabe na kati ya nation congolaise. Donc baza na baproblème sérieux kutu déjà, baza déjà ya kodivise. Donc bakomi koloba langage moko te, oyo alobi A, oyo alobi C, oyo alobi U. Parce que Patrick Muyaya, toyebi très bien, ministre ya communication et média, oyo azalaki na mobembo na même Sama Lokonde Kenge na niveau ya Cape Town na Afrique du Sud, na Inda Mining oyo balobelaki le pays minier. En tout cas onesa yo Mosusu nde aza wana, asali analyse, aye kosala vraiment baenquête, amoni ke niveau tokokende na Fatshi, en tout cas tokozala perdant. Tika na changer langage, parce que politique échanger ezwi baavancement ya likolo makasi. Donc moni achange langage, donc atiki ndeko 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 ne azalaka rêveur, aza comprendre eloko moko te na kati ya nation congolaise. Mais mosusu aza déjà na kokende déjà ki atika ndeko na ye, asiko atrace nzela na ye mpo alobi mpe azala sauvé. Réconciliation entre Katumbi et Kabila sous la médiation ya Senko, est ce bomo te Katanga, UDPS au peur de Katanga? Mais ndeko Mabanga diwana te. Soriano Daniano. Opesa mwa moke raison na bandeko ndeko na bino moko UDPS ya bake eza temps po se préparer po balias esala. Eloko oyo basali wana, tomoni ke les deux étrangers na kati ya Congo, na Grand Katanga, Lubumbashi, Moïse Katumbi na Kabila. Bino nyonso bazalaka Mokonzi ya mboka. Pierrot oloba bokimisi Pierrot. Pierrot Luwara, nakotanga te. Badon okritike bato, mais soki Pierrot Président de la République a présidé conférence interprovinciale na espace ya Grand Katanga, abengi ba notable katangais na banotable kasaïen. Vrai katangais fosa na kati ya conférence interprovinciale. Mais yo Moïse Katumbi et Hippolyte Kanambe Joseph Katumbi akei na frontière na Kashobwe, Zambie, RDC, akimi table ronde wana, atikali koya te, avandi kuna. Soki alikaki mokonzi ya mboka, efo azala na kati ya conférence wana etake katangais. Elakisi ke azalaka nde katangais te, aza na ye juif grec na nkombo ya Soriano Daniano Nissim. Tozwi information nyonso tu wana, le 16 au 17 mai, Kabila na Moïse Katumbi bakozala na Lubumbashi sur médiation na bandeli bien, sur médiation ya catholique, archevêque ya Lubumbashi na Congo. Non, vraiment question. Pourquoi catholique? Kasi yango na français o continuer na o continuer bazuka. Na français babe aza église au milieu du village. Tomona ba crise esalema awa. Église bato. Esalema awa Kabila kuta Moïse otala Congo na musika. Mais pourquoi aza ko insister ayokisa asangisangisa bango? Soki omoni Fulgence ya Muteba azali archevêque ya Lubumbashi, c'est Fredolin Ambongo. Tomonaka Fredolin Ambongo cardinal akende kokutana na Moïse Katumbi na ferme na ye kuna na Kashobwe. Basololaka nini mpona makambo ya Congo? Comment que garant chef de l'État asalisi table ronde, asangisi ba notable ya Katanga na ya Kasai ba vivre ensemble, ba jeune leader katangais, ba jeune leader kasaïen bazala na unité, pas de manipulation politique. Mais bino bondimi les deux personnes na kati ya Congo na Katanga bakutana basolola, ezali coup d'état contre chef de l'État. Balingi basala nini? Balingi ba créer Alors bino soki bo préparer nini? Ya Katanga eza complètement stratégique. Ngai nasengi na peuple katangais, nasengi na les jeunes leaders ya Grand Kasai, le jeune leader. Moko ndeko okoki eloko ekamwisa ngai, Sama Lukonde kiwario ye wana ka ye moko moto aye monene, yo oza katange, osala Tshisekedi apeso mpona crise eza na Katanga, faut défendre. Toke directeur ya cabinet Guylaine Yembo katange, baconseil badani banja bino bakatango bolia mbongo ya pouvoir eza awa, bozo préparer nini? Ah, bozomona biloko esalema. Eloko oyo nazoyo, danger elingi soki ekule. Yebisa bandeko nde baosala Tshisekedi. Oyo nazoloba boye, kuna bato bazobundela Félix, ezali biso baparlementaire debout simple de 4 heures à 8 heures, mais chez les parents à manger, loyer, financement eza te mpo na mboka. Toujours ezala déjà pouvoir ezala conservé. Danger elingi ekule sikoyo, oyo napesa sikoyo na kati ya Katanga, parce que les deux étrangers balingi bakutana sur médiation ya catholique Fulgence Muteba. Nasengi na bajeune leader katangais, le jeune leader kasaïen, pas de manipulation politique. Omoni ndoki belela, eloko wana ekosimba te. Ntango mokonzi ya mboka aclôturer conférence interprovinciale, esili mpe esili. Sikoyo bino boza banani na catholique bocréer? Mais ngai nasa cardinal Ambongo, il faut azala na sagesse etake cardinal. Pape François azwa awa kala mingi te, il faut akuta catholique ezali toujours na force na yango. Mais cardinal Ambongo azotika Fulgence Muteba abenga Katumbi na Kabila, bakutana, basolola nini le 16 mai au 17 mai 2022? Nasengi na chef de l'État alala pongi te, atelema ngwi. Danger elingi koya sikoyo na kati ya Katanga, bacréer guerre civile entre les Kasaïens na Bakatangais. Eloko tokolinga te esalama mpe etika kosalama te. Nasepelaki lobi na kokutana ya gouverneur ya Lubumbashi Jacques Kyabula na bachef coutumier ya Bakasaïen na Bakatangais oyo bapesi rapport ya clôture ya table ronde. Basengi pe pe ezala. Ndeko, moment oyo eza moment te ya distraction, eza moment ya unité nationale. Union fait la force. Tozobundela pouvoir oyo tomoneli mpasi, toza na erreur te. Tshisekedi alobaki yango, abaki UDPS au pouvoir, bosala te confusion ya komba na bino na gestion ya l'État. Yango oyo esalami, bafoli ekomi mingi, bandako ya basi niveau, bandako ya bawi niveau, cortège, orgueil abali. Banani bandaka basi niveau? Ngai nayebi. Nayebi so mokolo ngai na koloba ekozala plus que tempête, mais nabomi nanu bamissile conventionnel, parce que mutu akobangisa moninga aza na ye te. Tokoti pa na bamama na nzela ya Nzambe, lobi ya yo, lobi. UDPS bafutaka bino bacommunicateur? Soki nakosi, babina yango. Azoyoka ngai, balakisa ngai, balakisa na ngai liste na ngai oyo nazwaka ya paiement, place ngai nasinyaka, place ngai nazwaka mbongo. Ngai naosangisa bato plus de 2000 personnes, babalonga baza batémoin, basambiaku, bakokochiba. Naosala fierté, parti sans base eza parti te. Bato ebele baluka bacréer parti, mais aotala akobanda boni, akosuka boni? Tofutamaka te, tozwaka eloko moko te. Nalobaki yango, nakodefendre kaka chef de l'État oyo touti na ye na opposition ntina pouvoir. Pone mozoya bino baleader ya base, bopepare ndeni bozwa suka bato wana, bopesa bango babase na bino mpe te. Biso moko toyebi nini tokosala. Makambo mosusu nango awa te, parce que nabombi nanu bacartouche na ngai, nakoloba bango awa te na media. Toyebi nini oyo biso nini tokosala. Ok, merci, merci. Tokomi na suka na suki émission. Oyo tozalaki na mwana mama na ye nde tozalaki décryptage ya actualité politique. Mwana mama, émission esili, napesi yo 3 minutes. E mosusu azalaki na question otuna mwa bato botangaka pa mwa bandeko apone baoyedaka. Mais so bango te, mawa mingi. So bango te. Tala semaine malamu oyo bato non non, oui, baza ebele. Moko wana ya ye apesa promesse banda coronavirus. Corona, corona pesi. Bakobongisa, bakobongisa coronavirus esi, bakobongisa, bakopesa kaka parce que eza mbongo eza pasi. Eza mbele omoni mwasi oyo mobali apiaka bien, so atali kaka kombo antiba ayambaka te. Mot de la fin, 3 minutes okaba. Merci vraiment na La Voix Céleste, vraiment chaîne ya monene oyo esala visibilité na biso par-ci par-là, bato bayeba biso vraiment. Mbote mingi vraiment na bandeko na ngai baprésident. Napesi Pati Tumba do linyoko ya tembe, vraiment un grand ringuer tshisekediste, vraiment ya makila, azobundela motu te, azobundela nde mboka ebima na bowumbu. Vraiment Koko Chiba, président ya Parlement debout rai. Bando babi muyeka nde boka tutu Kaluji, tutu Kaluji na Kinshasa. Te, Kaluji tokutanaki, c'est vrai, formation toyaki na Plainte J, toyaki na Blaise Bula, tokutanaki, tozalaki na ye kutu, toyaki na contact. Ngai nde mpesaki ye na ozala te dimanche parce que nabimaki, nakendaki na série na ngai oyo nakendaka chaque jour. Tokutanaki na Kaluji kutu, fana namona ye awa kala mingi te. Ngai nde kutu naza na badémarche nde tozokutana mingi te. Naopesa mbote mikolo na vie na ngai makasi oyo vraiment azosala nga mingi, vraiment leve Komesha Stani, hein? Na mama Mireille Badingila na Suède, bagrand ndiloise kala mingi taza awa na Kini. Napesi mpe mbote mingi na mama Edith ya Lukanga na Paris, na Patrick Mbemba de Paris Oyave, mon conseiller spiritualité esika azali, vraiment Nzambe asimba yo, bolingo eleki nyonso tu. Na Roger Luma, molobeli ya président Fatshi Béton, na mama Congo Louise Bagbo, un grand combattante na niveau ya Paris, général de Gaulle, le Vigile Wagile na Paris, combattant ya ntongo Bing Shing, le grand combattant ya UDPS na Londres, asangisaka bato tous les jours na nkombo ya Fatshi Béton na niveau ya Londres. Roger Luma, molobeli ya Fatshi Béton na Paris. Numéro na ngai sur WhatsApp, oyo alingi tobengana, tosoyo ezalaka bien. Opesi ngai information, ngai mpe napesi information, mais ezala ya bien mpo na nation congolaise: plus 243 97 360 50 14. Kaluji mot premier na kati ya Kini, le 30 juin, fin ya masolo. Ok, merci, merci. Tokomi na suka, na suka émission na biso, émission bolingaka toloba to toloba te. Tozalaki na mwana mama, mituta ezalaki ya ngai, baréponse ezalaki ya ye. Oza na besoin ya suggestion, kocritiquer, okomi bilo ya ntibala, kebisa eza grimace na ba a tobeti lance oke tokodenda. Nzambe pambola bino. Merci na mwana mama. Merci na bino tout. Affaire à suivre. Ok, merci vraiment. Tanga bacréer guerre civile entre les Kasaïens na Bakatangais, eloko tokolinga te esalama mpe etika kosalama te. Nasepelaki lobi na kokutana ya gouverneur ya Lubumbashi Jacques Kebola na bachef coutumier ya Bakasaïen na Bakatangais oyo bapesi rapport ya clôture ya table ronde. Basengi pe pe ezala ndeko moment oyo eza moment te ya distraction, eza moment ya unité nationale. Union fait la force. Tozobundela pouvoir oyo tomoneli mpasi, toza na erreur te. Tshisekedi alobaki yango, abaki UDPS au pouvoir, bosala te confusion ya komba na bino na gestion ya l'État. Yango oyo esalami, bafoli ekomi mingi, bandako ya basi niveau, bandako ya bawi niveau, cortège, orgueil abali. Banani bandaka basi niveau? Ngai na kombo na ye. Nayebi so mokolo ngai na koloba ekozala plus que tempête, mais nabomi nanu bamissile conventionnel parce que mutu akobangisa moninga aza na ye te. Tokoti pa na bamama na nzela ya Nzambe, lobi ya yo, lobi. UDPS bafutaka bino bacommunicateur? Soki nakosi, babina yango. Azoyoka ngai, balakisa ngai, balakisa na ngai liste na ngai oyo nazwaka ya paiement, place ngai nasignaka, place ngai nazwaka mbongo. Ngai naosangisa bato plus de 2000 personnes, babalonga baza batémoin, basambiaku, bakokotiba. Naosala fierté, parti sans base eza parti te. Bato ebele baluka bacréer parti, mais aotala akobanda boni, akosuka boni. Tofutamaka te, tozwaka eloko moko te. Nalobaki yango, nakodéfendre kaka chef de l'État oyo touti na ye na opposition ntina pouvoir. Pone mozoya bino baleader ya base, bopepare ndeni bozwa suka bato wana, bopesa bango babase na bino mpe. Te, biso moko. Toyebi nini tokosala makambo mosusu nango awa te, parce que nabombi nanu bacartouche na ngai, nakoloba bango awa te na media. Toyebi nini oyo biso nini tokosala. Ok, merci, merci. Tokomi na suka na suki émission oyo. Tozalaki na mwana mama na ye, tozalaki décryptage ya actualité politique. Mwana mama, émission esili, napesi yo 3 minutes. Mosusu azali na question otuna mwa bato botangaka pa mwa bandeko apone baoyedaka. Mais so bango te, mawa mingi. So bango te. Tala semaine malamu oyo bato. Non, non, oui, baza ebele. Moko wana ye apesa promesse banda coronavirus. Corona, corona pesi. Bakobongisa, bakobongisa coronavirus esi, bakobongisa, bakopesa kaka. Parce que eza nde eza pasi. Eza mbele omoni mwasi oyo mobali apiaka bien, so atali kaka kombo antiba yambaka te. Mot de la fin, 3 minutes okaba. Merci vraiment na La Voix Céleste, vraiment chaîne ya monene oyo esala visibilité na biso par-ci par-là, bato bayeba biso vraiment. Mbote mingi vraiment na bandeko na ngai baprésident. Napesi Pati Tumba do linyoko ya tembe, vraiment un grand ringuer tshisekediste, vraiment ya makila, azobundela motu te, azobundela nde mboka ebima na bowumbu. Vraiment Koko Chiba, président ya Parlement debout rai. Bando babi muyeka nde boka tutu Kaluji, tutu Kaluji na Kinshasa. Te, Kaluji tokutanaki, c'est vrai, formation toyaki na plainte j, toyaki na Blaise Bula, tokutanaki, tosalaki na ye kutu, toyaki na contact. Ngai nde mpesaki ye na ozala te dimanche, parce que nabimaki, nakendaki na série na ngai oyo nakendaka chaque jour. Tokutanaki na Kaluji kutu, fana namona ye awa kala mingi te. Ngai nde kutu naza na badémarche nde tozokutana mingi te. Naopesa mbote mikolo na vie na ngai makasi oyo vraiment azosala nga mingi, vraiment le vieux Komesha Stani, hein? Na mama Mireille Badingila na Suède, bagrand ndiloise kala mingi taza awa na Kin. Napesi mpe mbote mingi na mama Edith ya Lukanga na Paris, na Patrick Mbemba de Paris Oyave, mokonseiller spiritualité esika azali. Vraiment Nzambe asimba yo, bolingo eleki nyonso tu. Na Roger Luma, molobeli ya président Fatshi Béton, na mama Congo Louise Bagbo, un grand combattante na niveau ya Paris, général de Gaulle, le Vigile Wagile na Paris, combattant ya ntongo Bing le grand combattant ya UDPS na Londres, asangisaka bato tous les jours na nkombo ya Fatshi Béton na niveau ya Londres. Roger Luma, molobeli ya Fatshi Béton na Paris. Numéro na ngai sur WhatsApp po alingi tobengana, tosolo, ezalaka bien. Opesi ngai information, ngai mpe napesi information, mais ezala ya bien mpo na nation congolaise: plus 243 97 360 50 14. Kaluji mot premier na kati ya Kini, le 30 juin, fin ya masolo. Ok, merci, merci. Tokomi na suka na suka émission na biso, émission bolingaka toloba to toloba te. Tozalaki na mwana mama, mituta ezalaki ya ngai, baréponse ezalaki ya ye. Oza na besoin ya suggestion, kocritiquer, okomi lelo ya ntibala, kebisa eza grimace na ba a tobeti lance oke tokodenda. Nzambe pambola bino. Merci na mwana mama. Merci na bino tout. Affaire à suivre. Ok, merci vraiment.